Bonjour papa. Comment on a Kalonji Mathias na outi na limité na première limité d'Ilandos. Ngai ça fait 2 semaines mais avant ces 2 semaines là na monai kaka na makambo msala na ngai mutozo sala na ye comme patron. Azotungisa ngai na ba fausse raison azo ko tsangana ba makambo nga na ebite. Na ye comme na ka d'un moment à l'autre azo lo bananga keo vanda vanda nan la pena ndimi na ke na ngana vandi ben la banda ko ya ka prière na ngana semaine comme d'habitude de l'ensemble la kao mais na prière na bisho mercredi o papa d'ailleurs telemi alobi ke na ebike patron na azo tungisa yo mingi kende dimanche au kozonga wana témoignage bako benga yo ah pas de zolo bonanga to c'est qui a invité yo et pesé zangai papa na vendi mercredi jeudi vendredi samedi na monika appel a benga o yaka lundi o banda musala ndé papa d'ailleurs lo bay ke dimanche o ya ko tatola monena nzambe zamba lobi ba onyoso bazana mikumba baya epananga na longola bango mikumba wana nazo benga bandeko nanga mibali baninga nanga basi bana mike boya awa na vista numero 6 na quartier Matonge na komina Kalam boya ko mwana miracle ya Nzambe ndinga salaka onga na njima kite nga mwana ika ke esi esili eh toka bwani me na liloba ya Nzambe nga mwana neti do profesi kwa wazo profeti uko tatu la mwane na Nzambe nga yo na ye dimashi kona tatu la mwane na Nzambe abengi baninga na nga baya soko uuti ko hidro uko kita na ekol ekol kantu utu ni ata mwana muke ako peso adresse tuko tanga komba passer dayo atamwa na mungako yepso ka te na ebi aza kutu o yaka na vista numero 6 komina Kalamu quartier Matonge o mwana miracle Nzambe na sana isengo makasi po Nzambe azolo bape na so mwana azo realiser e loko nina na ko douter bande ko boya ko wana miracle Nzambe Nzambe za munene